Kasi mpo oza na bana ti, donc ntango oza na bana, oza olobi bien, naza kasi mama kitya na mosapi wana ozotia. E chéri na ngai, omoni ndako yango oyo ti osepeli nango, visite yango, omoni ndako ya kitoko. Chéri, ndako yango eza na mbetu te, ata yo mo papa eya na kiti te, ya na Qui t'a donné mon numéro? C'est ta mère? Je t'appelle parce que tu sors avec ma mère en fait. Bossou. C'est pas possible, toi. Olobaka te, opesi nga na banerf na moto mo azoganga nzela, namona sinap na china china. Calme-toi. De quoi? L'amour en or. Faustin, Bébé Bouchou et Lili. Libala kitoko, Libala kitoko. Zico Basman, Zizina alingaka yo. Amour osali mabe, amour osali kolo. L'amour ne combien fané, confusion totale. Papa Denzo, Eli Kashama. Faustin osali mabe, Faustin osali kolo. L'amour Nabenga dadi afali expliquer jeune ya bato, mwasi kitoko boye, kaka bamibali ya bato babala na bango mpe akosenga mpe kewa kosuki mpe na nga bien. Boni kominyokola boye sia? Allo, makopa, tika dadi yango, tika tetete, lelongo ekoyinda nayebosa yango, soi disant boss. Omoni ndako ya mwasi nde abongisaki yango. Nga sikoyo azofandisaka na hotel, ka afandisaka na hotel, nalembi bavie ya hotel. Lelo ekoyinda, bibo azoya, nazozela ye makopa. Wana nazozela, ekoyinda ko. Bewi ndeka olobaki ya ndeka olobaki. Makopa, zela, azoya, azoya, boss azoya ye, azoya, tiaka na sa semblant oyamba esia makopa, natiki na sa semblant okanga azoya. Ça va, chérie? Nabi na yo. Ekomi likambo ya distance ya kovanda pembeni na ngai yo, ekomi sikoyo likambo sikoyo ya badistance ebele ebele. Quelle distance? Distance nini? Bébé, ah bébé, tika on comprend te pourquoi olinga ovanda kuna, ekomi likambo ya distance. Distance nini? Elaki za distance na yo? Bon, soki eloni olinga ovanda pembeni na ngai te. Oh, vraiment ke bakame na bazosekanga mpenza na ndenge mpenza nga mwasi ya patron na ovanda na hotel, ata yo moko, est ce que eza na sens? Mais omoni eloko na biso, étoile, étoile d'amour. Ah, yo silika kaka, olingi osilika. Parce que ozozwa bacamarade na yo, bacamarade na pourquoi? Yo nsu nani? Te te, sikoyo te. Kilian tabenga ye. Sikoyo te. Oui, alors. Ah, beyanga mpe na mpe bambabongo te, osimba na mpe te boni kata mpe telefone mpe tosola mpe mamba te. Oui, tu dis quoi, monsieur? Ye na sens. Monsieur Franck? Oh, monsieur Frank, alisuna ti kokosana nalia mosusu, basi na mosusu, monsieur Frank. Non, je suis à la chantier là de Saint-Denis. Ah, ndima te. Oui. Ya mosusu, mwasi no mosusu yango mikolo komi badistance distance boye. Mundele wapi? Mundele aloba bongo. Monsieur Frank. E na sens te. Abenga osimbo mpe nalingi na ape esu bolingo ya boye te. Je te rappelle. E na sens te, mawa trop, hein. Nalobi eza client. Mais ozo comprendre te, chance oza nango comme te ozala mwasi ya mwana mokie boye, mwasi kitoko boye, onéglige ngai. Oyebi mibali komi baolandelanga, oyebi mibali komi baolandelanga. Déjà Erik de Bordeaux azokufela na ndenge mwa mokili. Mais ye Erik de Bordeaux so azokufela, asilo ndako totala. Mais ça qui sont ozwaka ndako te, parce que nayebi ke les jours d'aujourd'hui naovanda na boss yango wana. Mais soki mpo ozocontinue mpe boye ke yana mingi mpe baolela ngai, aya na Jean Muzenga mpe asengai nga libala, so oyebaki te. Yo kolanda Jean Muzenga, akopesa nini? Ye mbongo nyonso ekenda na bilamba, akopesa nini? Ngai nakosula ndako mabe. Aza mobali, omoi ye kuta kozwela nga ndako ke na perdre batemps comme ça etuka wana bana bato ke ngai naza na. mba ya boss, nazala mba ya boss, naovanda na bahotel, est ce que eza na sens, jeune nanga? Ye Jean Muzenga apesanga bambote ya licho, alandaka yo. Mais ebe oui, alingaka nga be, oui, alingaka nga. Ok. Alingaka nga. Olobi toketa na ndako. Sulemani namemaki wana, bato mo bafo bayembela ba mwa champ. Oyo omemaki ya Jeni wana? Bayembela ba mwa champ, aza comme mama Lise. Akosala na mishenga. Te, basalela bango champ, couple mo baza na Lyon, basalela bango champ sopa mission wana na champ na kati mpo bafuta mbongo na bango. Mama Elise na papa Willy baza na mwana bango. Mama Elise ndeko na yo? Te, bango bazaka bato baye te, bapesa mbongo mpona basalela bango champ, mama Elise. Yebi kina lekata na naloba na yo, kasi makambo eza koleka na ndako oyo ya ngai, et puis voilà, je sais pas, mwasi na nga to mwasi na yo, oninga na yo omemaki na ndako awa, basuki wana elingama lingama. Oyo ndulema na mission. Aza ndulemani te, veut dire je peux comprendre. Te, aza na ndulemani. Mais moi, je peux pas comprendre que non, voilà, ndulemani ayaka na ndako na ngai, et puis mwasi na ngai moke moke alamba ngai boye supu mwa boye, ye wana nani, soki na lumière, asakende na chambre boye, lumière, alala na tolo boye, lumière, je sais pas, je peux pas comprendre. Ah, ntango mosusu ozokanisa lumière ya mwinda. Moi, je peux pas comprendre que non, depuis nazalaka na ba lumière na ngai, natiaki na courant na ngai, mwana ngai atindelaki ngai courant, nafutaka, ekomi ke non, lumière, nasala boye, lumière achange boye, eleki mabe, lumière alambe na. Donc siko lumière wana ndule onga nayaki na ye. Ah, mais je peux pas. Wana siko d'après azobenga nkombo ya lumière wana. Azali kosuspectaka bango, kosuspectaka bango nga soki navandi kuna, mwasi kuna aza kolamba, lumière. Wana ndoto to na réalité? Naza kosuspectaka nga moko na miso na nga botatu, naza kosuspectaka bango na chambre awa que non, lumière, lumière, je peux pas comprendre que non, voilà. Veme nga na comprendre te po lumière nde nayebeli ye apaki ndulemani na ye, aza mpena motu moko azala calme ve, mais ndenge oyebisanga kino mare na palin, eloko moke kaka lumière, lumière ve. Bon, nayebi te mpo ye mosusu ndenge bamise nde bazalaka, ye mosusu fa ayemba ye, nayebi te. Mais ve nga naomona lumière, nasolola na ye, bon, wana motu nanga quoi, donc voilà. C'est-à-dire que non, moi je te donne la confiance et puis voilà quoi. Tu m'as pendant les deux et puis voilà. TV. Mokili ningi bata madame. Nga non, so na lumière, lumière aza. Yako na ndako uya ngai et puis voilà, et puis moi moninga ni wana ya kosala makambo. Makambo ate vina na yebi motu na ngai yo ndika nazalaka. Nga moko na ya boye, mais sala banga te na lumière. Ya maison mingi eh. Maka maison mingi. Maka maison mingi na. Ba problème kaka ba lumière mosusu memi ya ndako alie boye, akomobimisa bilobaloba. Ah, donc be balobaka bongo, mais oui, balobaka bongo. Sikoyo na koitala sikoyo soki Jean Muzenga onoya kuna ndako. Non te, chéri, eza yango mpona bongo te. Nalobi boye ke mibali ebele mpe balingaka ngai, donc eya te ke otikela yanga batemps. Tata mosusu ta mibali wana. D'accord, chéri, kasika tosi calme, papa. Chef d'entreprise eza wapi? Eza na nini awa, okozwango, kobanga te. Omoni ebandi. Attends, ye na koyamba ye te. Te, ebandi lisusu, boniko. Ndako eza na awa na nini, kota Porte de Paris, ndako mo ezana ya bien. Ndako ya ndenge nini wana? Ya na combien de chambre? Fo namona yango, oyo olobaka bongo, rendez-vous eza pe quand? Lobi na bamidi, na midi benganga, tokutana kuna, comme ça to. Bosco, lobi so oyambi telefone te a e yo ozalaka bon susu, oza pembe ya mwasi no, chéri, ozoyamba su telefone mingimingi te a enga mpe naza mwana bato, kobosa te, naza mwana bato, mama yango azocomprendre te ao babenga ndenge naboti mwana kitoko boso ve basituation ya mabe. Lobi na midi naza na rendez-vous na Bobo Richard. Mais ye nani su Bobo Richard? Na Gabe Ferron, baentrepreneur na ngai, bato osala na bo mosala. Yo okosaka boye, ça veut dire miko nazomona rare na atete nasi ozwi mwasi mosusu. Yo change, ozali su ndenge ozalaki te. Yo liboso ezalaki, liboso tozana osala barestaurant, oya kozwanga comme ça, barestaurant, bacadeau, bacadeau ekomi na pasi. Olobi nango bakabelo, nabengi Mabeya, mwasi ya Wawa, ya DJ Wawa, Mabeya na lani o ateka, asomeli kabela yango na osomba. Sikoyo ndako basuli, ndako soko komona ndako lobi. Ndako yango nangi namona yango, namona yango na tante na mo bebe Kiseba na Ngola, ayebisi nga boye: Étoile, soki ozomona kaka azocompliquer yo vie, bwakisa. Mais nga ko nalingi yo beaucoup, chéri, yango nalingi kobwakisa yo. Te ya Ngola ye azokota. Mais ezosala ye pasi, ezosala ye mpasi, mwana bango, mwana moke boye deja nalingi ndeya mobali ya mokolo, ampisi abala, aza mpe na baresponsabilité na ye. Aza na raison ya nini? Aza na raison ya nini? Edino image même ayebisaki ngai, Étoile, eza na sens ata mokie te. Dadi ya l'Angolaise auti obenga nga, tosololi, même ayebisi ngai, Bibiane Estrela ayebisi ngai e boniko boni na minyoko ya boye. Carlos aza nde na raison. Oui, chérie. Naomona lokola na kumba Alina Forman. Ou babeta na Zaïre, ma vie, j'étais pas encore née. Mona bayaki na Kin kobeta. Donc omoni ye soki na miso azo jouer, aza na plusieurs casquettes. Cela veut dire qu'il naza na kanda moko, mais va kanda na donc omoni ye zoya ndeti arbitre avandi na terrain. Avandi na katikati. Voilà. Ton ami la 2 minutes. Oui, Igor. Igor. Oui. Naza na kanda parce que nazoyoka na ba oyo nga mona omona concernant ton ami 2 minutes. Igor, Igor, ouais. oui. Ami na nga. Déjà kutu 2 minutes. Omoni nalingaki te, omoni nga nde omona nusu na mokuse, nalinga mwa mobali wana te. Oh. Zela kolo, omoni kuna naoloba ndenge naobanda no nabandi te, me naosanti naotoka mpo nga nasilika natokaka mabe na naoka i o te ovandi nie parce que c'est moi la reine, je parle. Qu'est-ce qui se passe, Olive? Igor 2 minutes mobala basebele. Igor 2 minutes ami moko mabe makasi. Igor 2 minutes ye moko te, donc nayebi kute ndenge amena vie na ye. Sikoyo yo mobali na nga to na ba projet. Nga sikoyo bango seka seka mwa baba mwa ba mwa mike mike baseka ke libala jusqu'aujourd'hui mpo na nini yo okomi na ami moko boye oyo azo influencer yo, ozokoka su okomi soki okomi ka non mais non. Chérie. Ko ba chérie na te. Chérie ko ya na moment non. Okoma même na moment moko boza mobali no bwana moment moko ya bien. Bon. Appel est sonné ka 2 minutes mais moment na mobali no okata moment. Appel est ka 2 minutes. Oh. Non non. Non na bandi kutu te donc oyo eza kutu kaka ko débit seulement donc 2 minutes ça osaka. Ah chérie attends c'est mon ami 2 minutes. Oh non. Donc soki pas maman Soki ozala mwa danger, on a ya Tala, makasi. moi maman na nga Julie wa Bembo maman wa botanga fana. Ayebi ke nazoki kopesa mbongo libala. Oh, oui, olobi bien nazwi nano okomi te donc oyoki mbongo olobi tobeta wana français euta wana nabimisolo mpe na baconjugaison nyonso baimparfait baindicatif toya nazo ezoloba nini ta naa na bakanda mobi na miso namona ata 2000 namona nana na kolia ye bato bona Oh. eloko Ah, bébé. babebe Yo boka ezali wana bébé. omoi bebe benga mpe 2 minutes bebe encore bino na mboko babi mariage pour tous so olingi te nga na dimi 2 minutes ya evanda yango 2 minutes wana komi nano sikoyo ezeyebisanga bon albitre evanda no aomaka mosusu sikoyo ya napusa yango na biso kosimba nga te kotushe nga te ebongo nde naomona mposa nalia obe mwana ya 2 minutes nakozwa nakoma mokuse na nakoretrise ya okoma mena boye nakange na fini bino mobali Komi eza nini? Nalingi relation te. Omoni nga naoloba soit nga kuna linga mambo pona te oh pona ye pona ye non non nga naza bote nga baya kodeside nga na devoir te. Donc, bref. Lelo na binga journée na nga donc journée de la femme non tokoti te me nga na miyeleli yango oyebi nga ko sino oka maloba ya bate babela nga eza un jeune garçon moko ya musicien nde olinga afaki nazwa ye te communique Non, non. Non, non, non. De toute façon ata kuna tangi kombo ko lelo komata te lelo ozala na yo se. kombo, mais nga na- Oui, eza un jeune Nga na garçon kombo moko musicien. alobeta guitare pa oyo kimbangu solo. Mais nani? Kimbangu solo na Kimbangu solo. na nga Ah, mais nga na kokoma musicien. Yoka. Mais oyo Ah, ya wapi ba yango? musicien. Yango so ah na comprendre ba jeune Ah. yango na Yo, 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 yo. ye azola so akapela. Obi de pesa mo numéro obi tatia mo en plus changer mot de passe depuis quand? Omo changer nga mot de passe o changer. Takinal. Obi téléphone. Bon, c'est Après bon. tout nga nazoko na Yoka, yo zela mamu na c'est bon, obuka ngo na c'est bon. nzela. Mais au bas de la vitre. Abuka téléphone mo na solo. Ah, ah. Bon appétit. Merci. Monsieur ozopesa nga lokola moto aza na nkanda. Kanda? Oui. Na kanda te, na olia. Papa na ngai, naza kaka na posa na to ndenge olia boye na ndako nde baservi oyo ozolia vraiment à l'aise. Est-ce que eza mabe? Mabe nini? Na mabe eza mabe. Non, natuni. Mabe te? So eza mabe te, mais nao comprendre yo te, Gianni. Baya oyebisa nga, Gianni asombeli mwasi biloko ya ndako, Gianni azweli mwasi ndako, Gianni akomi ne Gianni. Nde nazwa mpenza mbongo na nga, nauti ozwa crédit napesi tosa société. Est-ce que nasala ye mabe? Gianni, yango mbongo na nga yango wana yo ozosakanela. Hein, Gianni? Merci. Omoni oyo yo ozosala, okofuta yango. Loba nga Landrine, naza mwana mobali, mais soki mpe naza mwasi, yo ofuta. Babe nyonso tosalaka efutama awa. Yo lelo te lobi. Ozosala mabe boni? Nalobi. Nalobi parce que motema esuki. Oh, eloko osala nini? Eloko nini osala? Nasala eloko te. Essentiel nalobi. Okoyeba wana nsima. Otala etude ya ndako oyo. Chérie, oh non, s'il te plaît. S'il te plaît. Komeka kutu Non, te. pas jusque là. Oh, Oh, eh. non, tika, oh, non, s'il te plaît, chérie. S'il te plaît, s'il te Benga plaît. 2 minutes so ngam na somba ngo. S'il te- non, benga, yo, bon, nazo- Sika ngo, nao- yoka, naopanza, yoka, na- tala naolia bona batala Mais na- makambo nini ezo- no, Dudu Mutombo na chambre isi na carte bango. Benga ya sombelo te. Esi na longola ye na place na nga. Non. Bana Dudu mwasi na nga bambi telefone na Voilà. nga. Non, les padres de la presse. Na carte. Le padre nga somba telefone. Bo telefone no tina no. Jésus de Bandundu. Na carte. Leki na mona kini fona tinde telefone en plus mbongo na nga mkombo ngona. Non, tika tika na biyoka. Olinga te. Bon, na bibi mona nga suki eza. Nalingi komona su 2 minutes na ndako te. Omoni nga malgré na obali nga te mais ndako eza Mais ndako. 2 minutes na moi te mais Adolphe Musoso, GPS omona ye, akoya na ye. Ye akoya. Yesu aosolola bien aza na idée Yesu aosolola bien. influence te lokola zoba Voilà. na kondima ye mais ye mpe soki na baje mabenga Donc nakopona Adolphe Musoso GPS natiki ye akoya na ye. soki elobelanga nao ngai natuna yo 2 minutes bosilani. Mais Franco Yemba entre la femme. C'est la femme. Oboni la femme. Oui. Donc si je suis pour moi la femme comme tu le dis, montre-le-moi. Ngai moko yesi tosila. Montre-le-moi. Kimbangu alingaka Kimbangu. Okotaki ouais, Donc bon. c'est bon chérie, Aïe, aïe. naoluka ye. Non. Oui, boss. Omoni chantier oyo? Non, Omoni tozokende? Oui. Onga nazwaka ba grand chantier tala neti oyo ezali. Ah, eza bien. Eh, donc bino bokoki obeta awa, yo obeta na chantier oyo. Puis ba maso mosusu, ba Jean Fumu bango bakokende na Chambéry. Hein? Ah, bango na Chambéry, donc Ouais. bakokende ba Guy oyo, mokonzi ya Ba Guy oyo, Grenoble. voilà, bango to baza na chantier wana. Yo faut bozala na chantier oyo. Ah, mais boss, esanga bien te mana ozonga su kini soki nabetibeti na nga, nakotisi mwa mike na nga, nazongi na nga. Kini yaka fosala, so osali te okeki ndeni. Oh, okende ndenge nini, Voilà. obanda ndenge nini? Ah, boss, na makasi kota ba chantier, hein. Biso to bafula ngenge te, biso. Boss. Bangenge eza ya misala, ba chantier yaka nango. Omoni chantier place oza? Awa eza bureau ya gendarmerie eza wana. Ba gendarme. Ah oui. Hélicoptère ozomona ezotambola wana, bazo filmer. Yango nazomona bazo déranger Voilà. nyonso, makelele. Oh, mais boza na sécurité. Donc, awa so oyibi ciment bakomona yo. Oyibi libaya, o peinture bakomona yo, bakobenga ngai. Kote bayiba, so basimba lisusu. Te, mosusu ngo nazomona eloko na kotia na ndako. Ayibi mpena ciment na Ayibi, poto. comprendre. Donc, mosusu ayibaka prise wana kotia na ndako na nga. Non, nga alingaka moyibi te. Chantier ofo esama bien, tozomisa ba clé pa client. En plus, ya chantier mo nde tobetaka na jingle belo. Ezalaka Voilà. ba genre ba chantier. Voilà. Yaka. Appelez-moi Kimbangu the King, David the Music. Oh Magali, tout va bien. Oh Magali, ça ira, ça ira. Oh Magali, tout va Magali, moi c'est Kitoko. Magali ya tonda banzutu. Magali ya koti na quartier. Atamboli ni pen. Non, pas de problème, nayebi non te, mais, hein. Non, salo signe vraiment. So pe okomi osali nga signe mpo nayeba le okoma. Ya, ça va, pas de souci. Au revoir. Okoyamba telefone te boye, Nzambe na ngai. Tour Eiffel? What in to go? Hein? Non, déjà c'est coupé, c'est fini. Ah, fini? Allez, vous voulez faire un petit tour à Tour Eiffel, non? Ah, fini? Finish dans personne, oui, la photo. Ah, ok, donc finish. Yo otelemisa makasi. Eveline Fundu, yo yamba telefone na pasi mpo nini nga otelemisa telemisa nga boye? Nga ninga otelema boye te, banda atelemaki ya pembeni ya Champs-Élysées awa koto ya Tour Eiffel. Donc nazozela yo kaka. Azowumela, natemi da mingi malili, oyebi ke malili ya makasi, nalati bien te. Sanoki kasi, sanoki. Botama Jenny Lema, aquarium ya mboka. Botama Jenny Lema, aquarium ya mboka. Taka Jenny Lema, copine de moi, on dirait que, à Londres, etalaka yo. Non, kosala nga boye te, ma chérie. Oyaka. Oya France. Ah, tika sanga. Ah, nasepeli na yo makasi. Hein? Non, eluki na yo. Pardon? Bon, ekoki te. Eh, chéri na ngai omoni ndako yango oyo ti osepeli na yango visite yango omoni ndako ya kitoko chéri ndako yango eza na mbetu te ata yo mo papa eya na kiti te ya na tele te ndenge nakota mbangu mpenza nalembi bisika nazali naso na mposa kozala kuna te nalembi vraiment soki okosala en sorte vraiment ke baya kodécore yango rapidement mponga mpe nakota le plus vite que possible hein, papa na ngai. D'accord, omoni oza boye bakosala yango. J'ai un ami Edino Image. Ye aza na société na ye ya décoration, komeuble bandako. Tokolaboraka na ye, akoya ndenge asalaki epai ya Aurélie Malela na Garge Newman ya na secrétaire. Mais shenge alingi ezalaka ndeka eza pa landri ya ndeka ezalaka bongo na bakiti makambo nyonso nalingi ndako ezala mpe bongo na kati. Wana eza chere biloko nasomela. Shenge alingi ezalaka bongo e yo bongo na ngai e bongo mpo ni ye moko amta azala gate nga nde azala gate te. Donc sika mabe nde nasilikaka ebi nde na sika na sika mabe ya ngo fo somelaka biloko eleka kutu nalingi kutu eleka kutu oyo aza na yango e talaka. Étoile d'amour. Oui chéri. Oyebi kombo na ndeso benga na étoile eza na likolo et puis pesi amour. Chéri yo mo oyebi. Excusez-moi tantine po na ngai nazwa velo wana comme nalingi nabeta mwa tour na Tour Eiffel, nakoma mpena place ezali bon babi velo bakangi esala te, mais nazoleka noki ozoloba lingala nalingi tokosala mwa. Pardon hein, ndo ndo oleka nga sikoyo naomi velo oyo naosala eso course. Te, eza course okomi velo te, mais omoni tantine komona place moto aloba lingala neti na baplace ya boye oyo eza place moko touristique, bamindele ebele bazali awa bauti mosika parci par là ntango oki ozo balingala. En tout cas ointéresse ngai, nasepeli na yo mpe nasala connaissance na ndenge na beti yango. Connaissance eza nango mabe te, bien sûr, mpo motu nyonso alingaka connaissance parce que on sait jamais. Connaissance yango nango mabe te, mais ndenge oloba ekende namoni yo nde oluka velo lokwa velo eza te, nayebi te songa nakoma ya velo yango mpo connaissance eza nango mabe te. Yango so mpona connaissance, pas de problème, suis là. Ndenge nayeba kaka keno nkombo na yo et puis tozoli mwa bacoordonnées ya telefone esalanga mwa bien parce que moni bibi lobi tolingana ntongo oyoki mwa likambo olingi mwa likambo na motema olobi yango nabimisi mpo naboyi nakufa lokola Hitler. Hitler akufa likambo na motema, yango nabi nabimisa mpo oza mwasi kitoko. Donc voilà quoi, eza ndenge mabe te, voilà. Non, mpona connaissance vraiment na insiste eza nango mabe te parce que yo mo oyebi, ose jamais tosala na biso ya connaissance parce que moto mosusu nakokuta mpasi apasi yo moto osunganga, c'est normal. Mais nde oluba mambo ebele ebele wana nde yoyi mambo na oluka te, tikanga na vanda. Te, nayebi ke ozosolola na telefone, nayebi so ozela moto po so ozela no moto bon eza ndenge abete po nga mpenza naozela vraiment motu, naozela copine na ngai Evelyne Fayawa. Ah, copine Evelyne aza mwasi ti. Mais oyebi mamu na nango te, tia nini oyo auxilia na Tour Eiffel oyebi te parce que na donc motu nanga eza trop chargé. Tozwa ata bacontact. Sa ndenge olingi. Esanga plaisir. Nakobenga Fidèle Ngunda, patron Moselu, ye ayedaka bato tout le temps, akopesaka camion na livraison. Mais chéri ya na mama Pauline asalaka décoration moko, mwana mwasi wana mama Pauline na Bordeaux asala suka na décoration, pourquoi tobengi ye te? Mama Pauline. Ah chéri, côté décoration a numéro 1 na monde, bato nyonso bakendaka kaka mpa na ye. Nga mpe nalingi ya ko nga nalingi sikoyo ndako na nga eleka neti ya chéri ata yo moko papa fosala yango kaka te. Chéri nga napesa ko plus koleka ye ya yo mo oyebi. Landi sakoli asakomi mpe mokolo age amileki yango na age. Ah, merci chéri na nga moko. On va faire ça. Ah, c'est merci, merci, merci chéri, merci. Ntango ekokaki nanu te, Faustin botikango flaye fote na ngai nini lelo nayebi ye nga lili. Maya Kiabua nazalaka toujours nebele akopesanga aretungali babe nazwaka se kaka bapromese ingratitude. Quelle déception na part na yo bebe Bucu Papi Olito nazalaka. Chérie, okangi okangi voiture bien? Nakangi bien papa. Okangi bien again. Oh. Mais faut contrôler biloko mosusu ozala kati ya ebongo. Te nakangi bien. L'amour en or. Faustin, bébé Bouchou. Et Lily. Libala kitoko. Amour osali mabe, amour osali kolo, l'amour ne combien fané, confusion totale. Faustin osali mabe, Faustin osali kolo, l'amour n'est comme un fané, confusion totale. Jenny Okito. Ozalaki te fertile, tobotaki bolingo, nga nalingaki yo e, Faustin olingaki ngai, voilà pourquoi ngai Lili nazolelaka yo e, oh. Ozalaki te fertile, tobotaki bolingo, nga nalingaki yo e, Faustin olingaki ngai, voilà pourquoi ngai Lili nazolelaka yo e, oh. William Chabert. Mais biso tozali kala oyo ozalaki wapi? Olemba eglise yango te? Opesaki na conseil ko? Yebisa ye verité soki okendaki wapi. Soki ozalaki na église, yebisa ozalaki na église. Asemeki na biso te, asemeki nazosola boye. Ndako kozala makambo yango te, pas trop présente nga te. Oh Blanche Kina, secrétaire na ngai. Oh Papi Gen, camarade na ngai. Bobino bolobaka nango, oh non, yo dépensaka pa basi, moni mwasi sikoyo ye, oh restaurant na ye te. Esaka nazo dépenser awa. Ah bon? Ah, botie sikoyo ah bon. Semeki, ça va? Moi, Semeki alobaka nde mingi te. Merci. Ye alobaka mingi te. Ye asekaka nde kaka. Awa yo omoni, awa pe yo omoni kanga pe monoko. Bon, ye moko ayebi secrétaire azala na makambo moko boye fo kominaka. Ye moko ayebi o nga na pardon nakelo. Yo gen faut ozala na secret. Omoni secret ya Laurent Makengo na Jean-Jacques Kinanga nde bazalaka. Baza boye. Makambo na bango ezalaka ya bango mibale. So ebimi bana moko moto abimi abeteli moto mosusu. Yango omoni nga nazala na yo. Olinga kolobela nga trop na miso ya bato, nasi na tonga yo wapi? Ngai nasi na tonga, olingi nga semeka zonga mabe. Bongo ngai nasi na tonga yo wapi? Ofandi na Didie Makengo na metro awa te. Bino na sobe, surtout yo na sobe, bokoma ba camarade. Nayebi te obandaki camarade wana mokolo nini. Sobe aza moninga na ngai. Ah, moninga na yo, ah? Fai, tomoni semeki tosepeli. Makambo wana tokosola yango nsima. Mais awa boyaka fo nga naya na bino. Bongo adresse, adresse ntango mosusu biso mpe tokobengisa baninga, adresse eza nini? Eza na Belleville awa na 169 rue de Henri Barbus. Rue Henri Barbus. Henri Barbus. Ye moko, voilà. Ye moko semeki apesela nga mpo yo pa. Ah oui. Bon téléphone kasi. Téléphone eza so na eza 09 73 64 37 74. Donc so toyeka totunika. Na 35, ochange ki? 35 74. 35 74. Ah, adresse yango yango oyo. Ah, oui. 169 rue Henri Barbus. Oui. 93 Aubervilliers. Voilà. Téléphone 09 73 64 35 74. Voilà. Eh, restaurant kitoko chez Mireille mama, franchement félicitations. Siko mpona ya awa mpona kobengisa moninga na nga Angèle Pende mpo aya awa référence eza nini mama? Eza makuta la police ya Aubervilliers. Moni so moni zali tokotaki awa. Maison de retraite moko eza wana. Oui. Facile. So oza na gare Aubervilliers ozwi kaka bisi 249 kitika na kwe wana. Chez Mireille. Elmira. Elmira. Kasi ba servir bino te. Nga nazoya bo commander déjà. To commandaki service. Semeki, yango semeki yo pena wumela semeki. Fai, semeki fa wumela. Ah oui. France, bana Belgique, bana Allemagne, Europe mobimba, oyo nyonso. Aza na posa ya kosalisa feti na ye, anniversaire, mariage, mbotama, première communion. Balobi biso nyonso tokima mbangu epai ya Ye moko Patrick Regal, service traiteur ya Patrick Regal, azalaka ye moko na kati ya Paris. Oza na feti no, anniversaire, mutu mosusu alambela yo te, mama ye, papa ye, kaka ye moko Patrick Regal alamba. Mwana mobali oyo i o messe, donc o moto akufi o 40 jours, Patrick Regal azali mpo na bino. Mwana na bino azwi bac, Patrick Regal aza mpo na bino. Donc mutu moko kaka abotikama yo toko botikama oyo basalaka batraiteur wana, baza bamayoto. Botika Patrick Regal. Patrick Regal, Patrick Regal, service traiteur ya kitoko. Avec Patrick Regal, tokolia biloko bien saisonné. Patrick Regal, service traiteur ayuna mbali mama monwa. Ingeta. Plus 4. Indien. Patrick, ya? Moto akwesaka Goliath ezalaki David. Goliath akokwea kaka tomboloko asi azwi etonga. Faustin, nouveau riche. Kakisi babomaka bato, basalela ye mbongo. Ngema sapesa miliki ya bambwa, ngema sapesa miliki ya bambwa, ngema sapesa miliki ya bambwa, miliki ya bambwa, miliki ya bambwa, miliki ya bambwa. Bana bato basalela ye mbongo, bana bato basalela ye mbongo. Angel Baba Leva Chikota, Molerengo, mon directeur, Simba Baferre, Anna Adelina, Batelemi, Anna Adelina, Edo Flash, Bileli, journaliste ya mboka. DJ Nabil, Ba oyo mobali, eh? Marquette, la Camerounaise. Wana semiri. Pene ya tono, pene ya rouge, pene ya top, ayaka na Elmira bien, donc aosepela yango na 10 euro. Oyo nyonso 10 euro. Mama na ngai, otaka tono, eh? Félicitation, nyonso oka na 10 euro. Semeki umela. Otaka mobali. Patrick, bon appétit. Voilà, quelque chose ya komela, ya kolia, po esite boya epa Elmira, okosepela, bozala no déçu. Patrick, omoi nangi mpe taba oyo. Boya, bosepela, donc bozala no déçu. Merci, bon appétit, patron. Bon appétit. Mira. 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 Mireille. Mina nazodepaza pembeni awa. Sandrine omoni nde tokutani mokolo wana na chance na nini mpona na Tour Eiffel kaka nde tokutani ba numero omoni ngai nakoka kobomba likambo te nde nalobaki mokolo wana nazali titulaire te oyo akufaki na likambo ya motema nga fo nabimisa ntina namonaki yo na Tour Eiffel en tout cas obeti ya motema na ngai nasepelaki no vraiment yamoni comme nayaki tourisme wana nabi te nakoka jour mosusu tokobengana nde tozwaki bacontact po tokutana. En tout cas je suis célibataire, je suis célibataire mais j'ai deux enfants. Naza na Héritier Maleko, naza na Jennifer Maleko, naye naza célibataire. Ya omoni oyo impressionne ngai oyo nalingi oyo ofuture mama bana nanga mibale wana, mais naza célibataire na nga moko. Ah bon? Ouais. Nga mpe na célibataire. Mais na mama mwana moko. Ah, maman, ah, ça va lokola obota nga mpe nabota omoni ke non tokoyokana bien. Nabala te. Ah, donc mais mwana aza pa na yo? Ah, pa na ngai. Voilà. Ah oui. Ah, donc na na jolie fille na ngai donc na lingaki ah, ouais. grave. Ouais non, c'est bien lokola tolingani yo bota nga mpe nabota en tout cas tokotambola bien. Vraiment. Motema pene etute nga obengi nga na ye nga na ye nayoki obimiseli nga bamwa amour naoma desi na mambo wana nakoma omona nazala nga mo boye namona mwana nga ke nga nakutana na déception mwana ye biso yango eza te mais nakofuna continue bolingo nanga mpo nakokufa te donc nazo continue bolingo nanga donc omoni nga bato ebele lelo babi amekini ah, osalaka oza na mbongo osalaka place ya bien mais oza na mwasi te misa nanga kams badiama na lema azotuna ngai karadezo le plafond d'Orléans karadezo lukoki le plafond d'Orléans ah masa me ndenge nini oza na mbongo ebele boye olinga kobala te jansi bongombe kingo ebenge na kati ya Orléans baotuna nga il faut nabala donc voilà quoi. Donc eza ndenge wana esalanga bien soki tolingani vraiment ya solo donc nazala heureux. Non, pas de souci, nayoki vraiment napesa chance, napesa chance omeka nani. Te nazomeka te mais tosala yango ezala ya solo. Omoni eza nango te keno bamosusu nde bakoma kolingana bandoto nzambe alakisi ngai keno yo oza mwasi na ngai te ngai nzambe te eza nango ngai moko mpo makambo mosusu ezalaka yo moko kosala pa après nde nzambe aya kosala. Donc ndenge tofandi boloko awa yo boyini kokomande eloko awa ndenge nasala mwa surprise moko malgré tout c'est ma toute première fois tokutana na yo tobeta tour un peu na Champs-Élysées kuna nde na Champs-Élysées ouais parce que kuna okomona mwa bato mwa tokomela mwa café mwa ba crème au chaud et pardon vin chaud voilà merci donc ça c'est bien d'accord. Non, pas de souci. Ah bon, on va un peu un petit bisou là pour confirmer s'il te plaît. C'est un petit bisou. Non. C'est juste un petit là, bisou. Ah, ah, ah. Non? Après. Après? Ah oui, je vais te donner. Ok, merci beaucoup. On va là. Eh! Depuis que Kebela, oh là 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 là, Nzambe tata. Eh bano bitambola ta. Nzambe tata. Eh peut-être ba snapper trop. Et puis eloko ezoboma masa na ngai oyo. Eloko nini? Beto asnape. Eloko nini nga nazomona? Eloko nini? Okoni boye ko bana ba impolitesse na mama na ndako na meka bonjour snap di fwanti na ndako ya bato ye oyo na sala o wana impoli pozonga mwa mama na po impoli oye na ndako ya bato kolo ndako naza te na na chambre na obongama nasala bien nazoki kotonga na tata shirete na to matoi na te saki na nga te eloko moko boye na salon agangaka fina bifion mpo na kino ozalaka na sina boni buzoba salite ko président bifuanti na ndako ya bato kimpoli yo yo oza na mbongo osomba eloko ozomela wana wana mbongo yo boni boye ko azomela lokoso nga nazoba ya ye mobali na nga azo asalela double clé okoti mpe na batata na yo na bamomi na yo azwi mpasi servi batesto natindela yo pa camarade omoni yo obengi nzambe asala ne bato mais oza na matière mo nzambe asalelako jour wana nga na detestaka ye je t'aime pas nalinga kutu wa mabe donc obebisi nanga mobali ayeba beauté to par rapport à quoi omoni yo mabe nde oza na nyonso nasangisi kotuna kutu soki naoloba wapa nango kotuna te écoute-moi toi tu me parles comme ça toi olobaka te opesi nga na banere azomona na bima moto moko azoganga nzoi namona sinapi na bino china calme-toi de quoi de quoi oh fana Ngai ye ko. Yo fana. Nga kaka moko ba beauté c'est. Ah mokili changeaka. Faites ça, na explique na zwa. Nazwa yo petit moko uti Angola. Babonde ya bonight petit. Eza ba 2 minutes. Ozali poto nzela ya ndambu ndambu. Eh boni ko? Nakiti na trop molayi. Namoni na sorti na oke. Bazela ngai. Tokoma tai. Bani no aza te kuta esala bien na expliquer petit na ngai. Koloba loba ebele te. Vanda na expliquer. Nana ngai vanda pembeni. Yo affecté nga. Yo yo tala ngai na mutu yoka oyeba te. Yo nga so na zwi mutu. Nayeba michopo naluka nazayeba michopo. Nabenga Luanda nana bamasa na Angola. Yo na petit mo ozala na mabor. Ozalaka tiel na Angola. Nabeta lisolo te. Nazwa yo napesa yo masa na nga kinal. Zela yokanga nanu petit. Na explique na michopo mpo na calme yo nanu. Ozosola na Mbuluzi c'est un parisien. Moi j'ai grandi ici, tu vois ce que je veux dire? Tu vois Paris là, 9-3. N'a besoin interdiction à côté 9-3. Parce que moi j'ai grandi où? Moi je m'en fous. Écoute, Angola. Yo oza na rapidité ya langage, oyebi français, oyekoli français vite fait. Yo ya koto na 29 ba beto bwaka mineur 16 ans na afunda yo. Mama, boni boye batikeli yo mwa moke obandi odeborde bolingo de minutes yo oye kota katikati okoti koto obimi okiti turquie oye koto l'essentiel nakoma yo bapoto mo basi babengisi bengisi ezoso baneka yo noso napesa mwasa na nga mpe na maladi nayebi te yango mikrofonmone na maladi bolingo na biso basida ya basidone bolingo na biso ndenge tozali omoni nayebi seveno oyenga nakobebisa seveno na paris ebebisa ebebisa naozoka boye na bango nakotala otianga miso ya yo namoni loko te evana onie yo namoni ndenge oya na ndako otianga miso obinanga nazalaki nde nazalaki na bamabor e alors kaka mwasi libala kaka mwasi ndumba nde moto akoma mwasi lelo nde camarade na yo aba po piston opesa omoni biso bana po pistonne biso ba piston ozo pistonne biso mokoyoka osimbanga te mpo oza na respect te e nakonkele mwasi ya libala so nde asimbi bondo longo abwaka liboko na ngata olongo na zeka wana busoyo bima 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 oye kozonana nani nanga bima osala vanti yo bimisa pesa 2 minutes e no matelo bayesa kote. Omela whisky na intention nini? Yebisa. Pesa na whisky o. Aomela pe whisky nde ndako ngoyo oza ba courant. Nalinga ko te. Oza espèce moko nalinga ko ta moke te. Wana impolitesse omela pe whisky ndako ya tata na ye. Bayesa ko ba message na tinda yango ta ba audio. Ba testo nyonso na tinda na ngai na sala demande ya Facebook. Pona fingo kaka. Oh, tala. Kama na bino wana ayese bino teke nakoma la reine de coup de tete. Ah bon? Olingi na beto coup de tete. Chantier, faut tu sors dans 2 mois. Oh, mais tu as 2 mois pour te libérer, chantier. Qu'il y a Zozela. Hein? Comment on va péter? Yo so yo fay na yo. Faut le bar na ba pete ba sam solo rapide. Ba so tala awa. Lobi la yeke ka boy. Le so la yeke boy. Nga mpe na patron nga mpe na papi yo oyebi te masolo yango. Mais manœuvre yango sikoyo osala. Nazobenga bango. Patron nayebisaki yo eza nango kaka problème ya mabaya. Mabaya nde baza na mabaya te. So mabaya eye tosala osila nango. Oyo kutu chantier okuna ya Chambéry. Wana fona ke Chambéry to ke Chambéry lobi. Faut to na Chambéry na chantier wana. Mais awa sikoyo ozanga pena nini? Baya kaka. Awa sikoyo mabaya po ba bato échafaudage ya kotia ba. Mais fa yo pe air moko boye pasta air moko okoti yo moso nga nalandela makambo yango. Te mais secrétaire aza mwasi te nga naza wana. Oyo eza chantier ya defufu tina liyebo. Zola mbwa. Ekomi ye aza na Angola mais moto alanda makambo ne Merle Bao ami na ye wana. Mais 2 mois faut to libérer ndako. Yo quelque part ozalaka ingénieur. Ozo comprendre? Mundele akotaka ye moko. Yo otikela charge nyonso pa blanche blanche ya momiti. J'ai 5 chantiers. Naza na Chambéry, toza awa na Saint-Denis, toza na chantier moko na Vitry, moko eza na Creil. Patron azobosana nga mpe nazaka mwasi nakipe bureau nalanda makambo bamason nalanda boya epuis nayi nzo lisusu ata bana mosala tout ça kolandaka makambo ya kara mosala oyo bino wana eza makambo ya ndako inzo oyo eza mosala soki oyo ezokotisa te inzo mofuta yango ndenge nini te na bakara mosala lisusu kolanda lisusu batravailleur nga moko naza mpe na charge Blanche mon cher s'il te plaît zwa mpena série ya makambo oyo eloko esila yo moko telema yo moko telema ekosilaka. Bon tosala boye. Tinda lelo eza samedi. Tinda ba texto mpo bato no nyonso oyo osala wa. Lundi déjà ngai nakozala na tongo to travailler biso nyonso na bango. Tinda bango ba texto. Bon, ngai na yo na téléphone. Ok, c'est bon. Yo moni lelo oyo bamibali mingi bakoma baventurier akolinga mwasi soki mwasi ayebisi eke no mema nga pai ozalaka omona osukisuka na gare du nord bamacdo bakwiki mais ngai na namemi na ndako awa place nga nazalaka donc ndako yango oyo soyez la bienvenue. Merci beaucoup nasepeli namoni ndako donc ça va. Voilà donc nazali awa omona toyoki no Jennifer ye wana. Ah bon? Eh, bokokana vraiment. Eh, photocopie ya papa. Ouais, te. Parce que navandi mingi, navandi mingi na célibataire vraiment en tout cas. Moni même ve nanga mo Richard Lukao, chef d'entreprise, abimi petit kina na oya bobongisi ndako bo lokola mwasi boye neme luka mwasi obala. Bato ebele bazosala bato ve nanga eh, patron Ikoza. PDG ya Ecotec mpe azobenga abia mais kina il faut olinga obala parce que c'est pas bien kovanda boye yo mona ndako ba problème ekoma ebele omoni totambolaka biso tozalaka deja na ba AV na biso C ezalaka kaka pembeni moto otambolaka na problème ntango oza na mwasi mona ndako ye mosusu C wana ekozala te meme kutu nani ye moko Edo Flash Edo Flash mpe 4 fois Flash atuna nga ah kina nayaka pa na yo omona ndako kitoko boye donc bato nyonso bakoya kaka ma kina lobala oyo nabala te mais ndenge nini ovandi na ndako boyo moko donc j'espère que non yo ozala mpena mama ya ndako oyo oyo mais babenga yango maison blanche. Nzambe asala ngolu tala ngai na ngai bilonda yo moye neti ngai yo tokutani to marché kaka bien. Mwana mama Veronica. Mwana mama Veronique Landi Bilonda eh grave vraiment mais to Nzambe asalaka grâce. Mamu ekeka bien tala bino mibali bozalaka kaka boye mais oyo okuti boye bon lobi so naza te na oya bozalaka kaka boye yo célibataire nga mpe célibataire ah, bien sûr yo bota nga mpe na bota grave kaka eh, ya olobela kutu te ya olobela te ya donc célibataire voilà chérie sikoyo bon eloko ngai nayebi biso ya mokie eh, omoni normalement bino bolobaka kino ah, ah, mibali mibali babaventrier sikoyo ngai Na memi yo mpa na nga. Sikoyo esenga nini? Na mathematique tozwa flèche aller est accompagnée d'une flèche retour. Yo omoni mpa na ngai, nga mpe osenga mokolo mosusu namona mpe place yo ovandaka. Na omoni toza bato. Yo omoni mpa na ngai, nga mpe nakolakisa bandeko na ngai nyonso tout neti nakolakisa eh, tonton Freddy Malongi na mwasi ne Karine Malongi, bango bavandaka kote ya Birs Rivette kuna, bango baya bandeko na ngai, nakolakisa bango nyonso tout. So nga mpe elinga mpe yo olakisa mpe bandeko na yo et puis na place ovandaka ndeka na kotoyebisa oyo moko boye Freddy Malongi na Karine Malongi, bango baza na Birs Rivette kuna, bandeko na nyonso nakolakisa bango parce que bango batuna ngai kino kina luka mwasi bakomona yo. Yo mpe chérie, est-ce que okolakisa nga mpa na yo te? Ça nous va bien quoi. Te epa na nga mpona olakisa eza nango grave te mais kaka nayesaki ona na mwana nga deja aza da grande fille na ye. Avant na oya na ndako fo nazwa ye deja na morale na explike ye parce que acomprendre moi so na ye noka boye brusquement oyebi kaka bana awa eza deja mabe aya obanda olobaloba aya osala n'importe quoi tonton te abenga tonton so na explikaki ye deja mais so na explikaki ye te Et yo moko oyebi bana aya Bon, bon, voilà, tonton, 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 t'es où là? Tonton, c'est maman, c'est qui là? Dis-moi, dis-moi, dis-moi. Ah, bana awa pema. Oui. Bon, bah, bah, biso toya koya neti nga na ya koya ba français bolo ba tuka bana awa. Mwana nga aza très éveillé. Faut nazwa ye malembe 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 po oyo bando ya na ndako. Okoyamba mwana ndako te bon brisque boye oyebi ka aya manque respect na miso na nga. Non sali mabe pamba abengela mbila. Ok, non, bah, euh, na, na, na comprendre nayoki. Mais euh, yobi kanga na célibataire akokende osali nga ata mwa babol mpona kari banini ozali mwa biloko mwa moke moke mpona yebi kena kolongo na biso plus tard nakokela biso mpa ya noko na nga oyokaka sage tonton diki waku ya vai na Vincennes donc merci. Il n'y a pas de souci, c'est bon. Moi, je vais faire ça pour toi. Ah, vas-y, fais. C'est quoi ça? Depuis comment t'as ba ba ba? Biso kati na suki lokola shege. Ekomi yebisaka eza nini? Eza nini? Mode. Mode. Oyo okende oluka. Mata, zonga ndako. Mata, mata ndako. Enoki te naobima. Ozobima? Oui. Okela. Nabimi ka nde mpe obima ndenge mpe naobima. Mata, mata, mata. Tamatela yo. Mata, mpona bakotili na escalier pamba. Ozokata suki lokola shege. Bamini shege. Eswaka. Donc okomi ndenge wana mwana. C'est quoi? Eswaka eh. Landry, nazo ko éviter yo, nazo ko éviter problème, nazo ko éviter mbila ya. Eh. Mama, mata na malemi zonga na ndako. Ntango yo osala kokende kobima mbila yaka te natuna nde mbila non nga mpe naa na droit nazwa mopepe moni makolo oka yo okende kolanda libanda nga mpe naa na droit kobima nango bongo. Oyebiki nazomona ondire ndoto po Sosten mokonzi ya balia na kati ya reine Sosten mokonzi ya balia na kati ya reine azobetela masolo no mon cher nazomona madame akomona ta ba mini jupe barobe barobe coupe mais eza nini? Ta Sosten wana mokonzi ya balia na reine ye wana mpe kamta apesanga mpe conseil bi non okovanda mpe boye te fo ozwaka mopepe oza na droit ozwaka mopepe naa na prison te quoi hein naa na prison te fo tika mpe na vivre yo ko vivre tika nazwa nazwa mopepe pourquoi pas kai okenda olandaka makolo te pourquoi pas nga mpe nabima nango bato mosusu bamona ah, mata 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 nga naobima nango mata nini nga na biso nga na ndako Eh, okoluka noka problème. Mata na ndako, ndako eza nani? Eh, Benedicte baza ndako, nga na obima na. Kasi kutu Benedicte moto azokita nzoka yo mama na ye. Pardon, eh, lekisanga tika nzela na lika. Na bino mata azokanga te. Mata te. Olingi na mema ngambo sikoyo. Lekisanga na leka. Maman okende olekisa na air, pardon s'il te plaît. Ah bon? Azali kosala.